beaucoup. Votre émission qui reçoit des artistes et des sportifs, toujours avec votre humble serviteur Énergie Fatale Motonatembe, hein? Toujours à la présentation et puis à la prise de vie de cette émission-là, je vois celui qu'on appelle ingénieur Hermar Léopard et puis à la réalisation, hein? Votre ingénieur que vous aimez beaucoup, ingénieur Golo Maya, la babi veut dire mais ça peut être le Golo Maya là. Et puis à la production de cette émission-là, je vois ma maman chérie, maman Christelle et maman Christelle et maman babi yonde makambu yondo simbi, hein? Babi émission na bino ya lelo tanande ya lelo to yambeli bino muto bino bozelaka bobia kima kabanzonzi ngo abanga kabanzonzi lelo to redécouvrir to yoka makambu oyo papa bombeli biso wana na profiter mbala moko na pesa déjà papa. Bonsoir. Bonne santé papa. Très bien. Oui, papa, 50 ans de carrière, internaute surtout il y a CN News TV, bazana pour ça 50 ans de carrière professionnelle, 50 ans de carrière solo. 50 ans mouké, c'est qu'on a comme 51 ans de carrière. Donc tout ça les moussala oyo et puis bon. Toujours continuer nango. 50 ans de carrière, 51 ans haut déjà, toujours kende. Moussala et Salami, Moussala ils ont continué. Pour comprendre que tout ça vraiment en direct. Donc Moussala les Salama. Papa, na 51 ans de carrière, on est au Sangisi, carrière solo, na carrière professionnelle, tu l'as expliqué très bien. Carrière depuis na bandi ko sala Moussala oyo na tikate. Et voilà, Moussala na vivaka nango yango yo na salaka Moussala musute to bundaka nango kaka malembe to lingi ko pesa quand même pe Moussala na biso ka moi valeur atako passe ezali mais to pesa le kumu quand même na Moussala auto zo sala voilà. 50 ans, Bando Bandi Moussala, tout ça toujours comme dans Moussala, auto Sala. Papa, vous expliquer biso parcours na yo, vous expliquer internet, il y a CL News TV et Banda Kandenge Nini, pour-il le comme on a 51 ans de carrière. Bon, carrière na Bandi Ango, le 15 mai 1967, na pièce moko monene comme nango la farce de Maître Patelin. Et Zalaki na Tumba, na internat na Congo central, pour la première fois na Salaki, pièce moko professionnelle, costume, lumière, décor, tout, pour tous avoir fêté na 50 ans, il y a école Nabiso, alors il y a un frère, il que tout ça le spectacle, on a ndenge vraiment, il y a mi beko ya théâtre. Et c'est pourquoi à partir de Wanande, na banda qui maintenant pratiquer théâtre tileloyo, toujours continuer nango, na kanso yoko kutanga na zo répéter wa théâtre nangai théâtre plus tous les chaque lundi na 20h30 na digital puis mercredi na 10h45 rediffusion. Si qu'on a le gouvernement na solo banoboye nous avons fêté 30 ans. Il y a un groupe Nangaï Théâtre Plus, créé en 1988. Et nous avons fêté le 19 août. Kaka Nesika, au monde toujours répété, fête Zaki Mounene, Batubamela Kabalia, Kababinaka, vraiment, Sepelaki, parce que 30 ans, groupe ESA sponsorisé Nangaï Moko. Mais ekufakate pe lembakate toujours tout ça na kati ya activité. Donc il fallait tout fêter ngona baninga na biso ba leader ya ba groupe mususu ba ta famille nanga bana nanga ba koko nanga ba invité kamwa ibele to zalaki na oyo batalaki sans doute na ba Facebook ba monaki fête ndenge zalaki. Au moment où je vous parle immédiatement na salaki je crois le 21 août na salaki journée moko il y a augmentation en capacité pour nos artistes comédiens nyonso il y a Selemba plus de 280 artistes comédiens il fallait qu'on tala un peu qu'on partage l'expérience na bango et dans une semaine toujours ça là festival Masumu de Brendé à l'occasion il y a 30 ans il y a groupe Nangaï
Alors, tozana au moins 20 groupes pour que ça c'est ébélé. Lokolanga moko na fandi pe na Selembao, j'ai préféré quand tout ça là on a un groupe il y a Selembao au moins 18 groupes. Il y a Selembao, il y a un festival en plein air, ça sera pour la première fois et à la fin, je crois vers octobre, chaque troupe va repasser 3 membres na bango pour tout ça là. La première troupe communale, il y a RDC. C'est-à-dire que troupe qui est composée kaka na ba meilleur, il y a ba groupe, il y a Selembao. Et tout ça la promotion nango, tous les sango pe na ba TV pour ba mona que biso toza bat moko to kanisaka mingi progrès, il y a art, tout ça na makamba ba polémique, te makamba pamba na tout ça. To bundaka kaka muke pour que to vivre et je crois que batu bakotia ngoka pona ba pays déjà ils ont avancé na kanti batu bakolanda biso na mikila poto bayebi que ba commune ba subventionnaka ba groupe na bango artistique tout ça même la ville mais biso na ne bandité mais en attendant banda biso toza na race batu ba condamnaka kaka te ba yebi eloko te ba longwa ba sala bote soki boye tout ça te biso tutala la réalité okoboya tata na yo te po aza riche aza pauvre ou bien parce qu'aza malade non contribuer malembe po papa azonga na santé malamu yango na biso totikala awa na RDC to bundaka tant bien que mal tozo bunda na ndenge na biso to s'adapter na ndenge ba situation ezali po to yebi que ata après biso mboka et ça y a biso ekobonga kaka. Tu veux que Antonio Sombo que ça biso ekobonga kaka. Papa ba projet vraiment eza belé eza makasi mais ba internaute autour balandaka émission talande ba bena tuna papa question moko 50 ans de carrière talent ya makasi papa bimisi bana ba bimisi ba koko mais na banzonzingo salarati eza travail moins to za cher par rapport ya caché na yo. Non, nzonzingi d'abord resepelisa ngate parce que ngana yekoli musala oyo na yina balakisa biso rigueur ya musala wana or nzonzingi zalaka babengisi bino kana butu moko boya lobi bokuta na quelque part balobi yoko zala tata yo mama tala histoire eza boye moi si moko abetaka mobali na ye yoko zala tata et puis yoko zala mwana kuna ba bokilo tout et puis parfois pe bokuta na pe na bangote bo yo boko sala tableau na bino quelque part kuna ba musubake sala kuna vous serez seulement surpris boko mona et bimi boye mais vous ne sentez pas la cohésion. C'est-à-dire que batongo bazana talent na bango bazalaka nango. Mais puisque bazos travailler ensemble té la équipe moko football, l'équipe moko po ezala soudé pour que ba se compléter. Donc na butazo bimsaka talent na ye na ndenge na ye bon asala ndenge na ye et puis discipline même na réalisation ezate. Bato ba koloba mingi ba tableau ba koloba mingi producteur wana ko sepela pour que ça la ba épisode belé non, tout ça quand même strict un peu na wana. C'est vrai que c'était un manque à gagner, tout ça, mais du point de vue artistique, pour Moussala ce n'est pas parce que na zanga ko sale loko. Moi j'ai des diplômes universitaires na banda ko période moko ko tangisa mais tant ezala ki souté. Na zala pe conseiller na ministère ya PTT avec feu maître Kinkela tout ça na zala na conférence nationale souveraine na zala na haut conseil parlement de transition comme conseiller chargé de la culture. Mais nde musala oyo yango c'est pourquoi na tikala kaka na musala oyo tozo se débrouiller banzonzinge yango na sepelaka nango te pona caractère nango d'abord ko diminuer valeur ya musala oyo ça musala il faut qu'on soit au sérieux yo ko uta puis oyeka na kama mbongo na yo et puis mbongo ba pesa ka bango je trouve que ce qui n'a rien à ça là, bon, bon, parce que je n'ai rien à faire. Mais ça, que en tant qu'artiste, parce que je ne vois pas ce que Oyo Bango va payer ça, tout ça. Nazo peut sa liberté, na bandeko yo meto tira kabango matoi que kene na nzonzing mais yebisa quand même ni paie sa valeur na yo. Ba yeba quand même que oso vivre na musala wana comment on a la télévision à travers l'Europe l'Amérique tout ça yangote biso na culture na biso oyo toza nango yangote so bobano mona nga ndenge wana tout boyeba que
masumu azo se retrouver soki te kama ba code kako ezala ka code boy nga ba code na kozwa ngo yozo uta Lubumbashi boma Matadi sans que na sala nzonzing mais ba to sala nga ba code ndenge bazolanda un peu trajectoire nanga ndenge nazo pesa musala nanga valeur donc ngai makama nzonzing wana ça ne m'intéresse pas na sina sala quelques nzonzing mais ce que net dernier nzonzing to sala qui comment on dit demi-siècle eh bien lokola producteur wana ayaki ko trouver ngai alors on a pesi ba condition puis na convaincre yepé que boy alors là maintenant nous avons joué rôle à $500 mais mon arroba nzonzing wana so ba pesi mutu $100 donc producteur wana zo mona on dirait c'est la fin du monde so ka pesi ko tu ata $200 donc à cause tu as communiqué dans mokile mobimba ça ne va pas mutu nyonso il faut abikla na musala na ye yo mutu ozo sala makambo wana ozo linga ko vivre nango parce que mingi ba se kabiso biso totika la awa tout ça bon mingi ba kenda ba comprendre que la réalité ça n'est mususu ba comme ko vivre na sima ya bateau ba tika awa na passe alors vous voyez que ce n'est pas bon ça donc nga banzonzing même au mona na groupe na ngai ba esprit wana ezate pendant un temps junior na 2 ou 3 babandaki mais après bango moko ba comprendre que eza ko nyoko la nzoto pamba lokola tolekaka na biso na chaîne na biso digital chaque lundi ndenge na lobi na 20h30 mercredi na 10h45 bato balandaka biso bazala ya mboka bazala libanda bamonaka quand même comment effort tosalaka malgré ba conditions difficiles tozalaka nango mais biso toza bato mbamba to décourageaka te voilà. Papa Sam Mbamba a découragé raté bino ba producteur bino banzonzinga bino batuwa kana ba moyen internet surtout ya CL News TV na si boki réponse à papa soki aboya nzonzing ils en ont noté soki ndenge bino bokansaka te mais parce que ba producteur musala ezo salama mais mbongo muke et puis musala ezo salama na loyenge ndenge sengele salama te logique à musala ezate respect à musala ezate parce que papa tant que muntu ayebi makambu 50 ans d'expérience à boulot akoko ya kosala musala ya loyenge te c'est que bobombisaka masolo bochaka mbongo bien ba cacher ya bien papa osala na musala nde esengeli papa tomonaki yo na pièce moko ya ndeko moko de best au jouer si je me trompe pas titre ya film waneza la guerre du palais c'était dit à quoi ko boya nzonzi mais ko ndima ko travailler na pièce mo ya to ebite soki mwana to koko na yo c'est dit à quoi non d'abord amekaki nazo loupeye kaka mais comme aza petit moko aza na respect ebele et puis ayebisi ngai ba objectif aza nango et ayebisi ngai que en tout cas président Masumu vraiment je sais que yo compliqué moke pona ba makambo ko kende pembeni mais talanga boye soko sali yango oko fula ngai te mais ba komona quand même que un jeune lokola ngai nazo jouer pe na bato bazana expérience et ko pesa nga moi na français babenga ngo kamwa notoriété ba kozwanga au sérieux et puis bon lokola pe na cadre l'association na biso aza mutu moko aza très actif ayaka moi j'ai dit non il faut na contribuer mais je crois que même yemoko même bato balandaka ye mingi bazopesa ba témoignage que présence na ngai epesi ngai te mutu nake ko bongisa nini na ye mais na pesi quand même un plus par rapport na oyo salaka pour que akende kaka liboso donc c'est tout simplement na cadre wana nazo sala soki naza disposé pour tout sala na ye. Alors, papa, par rapport il y a 50 ans de carrière, 50 ans d'expérience, la difficulté nini ya makasi okuta na vraiment dans msala o. Bon, difficulté ezali d'abord parfois tous sala na baninga bazo comprendre ce que c'est un artiste star pour moni
il faut qu'on y ait la différence entre yomutu ya normal na star. Bamusu bazo ke la star kick star partout na babalabala na baba na matanga batu batu bafandi calme mais yako luka moko boye pour que batia yeka wana nani wana masumu de brende ye mutu e vimbi alors biso batu to yebi musala wana naka mo éducation tozo na ba parents et puis na école tozo ba musala e baby tala bazo baby sala biso musala et donc ça peut parmi ba difficulté so sala biso passe ko pesa valeur na musala. Beaucoup qui ne place ne pas tu as peine matsumo wa di sala biso numéro moko boye ali yope ok non musala ngo finalement est comme nango ya balabala ça ne va pas sponsor azate ba sponsor na biso soki bo ba yoki ke boko bini sabana basi presque nu au moins sponsor akoya et même biloko mingi nzonzingi tozoyoka que ba tableau est belé comme semi porno mususu vraiment on a talaki dernièrement porno vraiment ba petit na biso ba banda mikolo yo pona bango bazomona que c'est ça la vie bazana bana bazana batata bazana bakoko na bango culture wana bazomema kuna ya eza ya biso te alors soko miki ko loba ah non basila mais nous savons que bango nde babandi nante parce qu'avant aussi là il faut banda mais bango nan babandi te pour musala nyonso ezana ba règle nango soko ozolandela ba règle nango te donc oza parvenu moko qui n'était pas prévu que ozala na kati ya musala wana donc sponsor rien du tout il faut qu'on se débrouille nga en tout cas côté wana comme nga ndungi mambimbi ndungi vainqueur mambimbi ma situation difficile ma situation mabe donc moi nga na longa ka na ba situation na yebaka que eloko nazo banda difficulté kozala mais et décourager ngaité na kokende kaka ndungi mambimbi tu vois donc na yebi pas ya mokili moi je ne me décourage pas ce que ça ndenge na sino tika mais mbamba kaka tozo se retrouver kaka na kimbamba na biso wana et ngana zalia wa je n'ai pas envié batu bakenda soki wapi soki na zubi teku na le soki na zui kwanga na le soki jour wana pe epesi na lia cheval na le soki ni donc ngai moral nanga eza calme yango na tisiko yo batoyo balobaka banganga bazelaka nga toujours bamonaka nga te même kutu ba pasteur bamonaka nga peut-être na ye na prière mais pona ya kotuna te oh non fongolanga banzela non nzambe nanga azali muto ko fongolanga banzela moi je crois en Dieu le tout puissant c'est pourquoi to les kaba obstacle belé ko banda kutu na tango mobutu wana to riska ba vie na biso yango na tango na monaka batu mikolo so bazako loba wow nga soki naza nani nga naza opposant nga soki naza nini sikoyo bozoloba na bino po démocratie ndambo ebio mais biso wana ntango tobandaki koloba wana lera ya mobutu mais il faut bunga soki olobi bamakambo tovanda kakawa mpo nga nazalaki na facilité ya kokende na poto mpo nga nazalaki recherche c'est pourquoi balongolanga meme na RTNC na 1990 parce que nazalaki classé parmi baopposants. Mais donc, makambo ebandi ko changer petit à petit. Nga naza mutu moko ya catégorie nazo comparer, ce n'est pas encore ça, mais kama ndambo tozozwa tokotiango levure pour que epusana demain sera meilleur parce que en tout cas ndenge batu bakoma ko kwakula na ba radio na ba télévision wa okoloba yo moko mais yo mutu pe azana ba limite est-ce que aza quand même bien éduqué mutu yo azoloba na moninga na ye azoloba na mokonzi mais yo ka langage azana ngo. Mais avant, ce n'était pas le cas. Donc, quand même, ce n'est pas encore ça. Pour Namboka Potokuna, comme on a 150 ans, il y a indépendance, il y a démocratie, tout ça. Donc, toujours serré, tout en étant compréhensif pour dire que mais ce que mon gars mutaza catégorique na mutu na ye loko mokote ayebi makambo démocratie te biso tozo bundaka muke ce que likamo lobby ezali au lobby au contribuer pour que les Camerounais aux Olingate échangent parce que biso moko nde to changer mboka na biso batu mususu te voilà biso moko nde to changer mboka na biso batu mususu te na si on les a bongo conseil ya papa papa banda musala oyo yomo ozaka soko fandi olobi ngai pena papa masumu soki na eba nga na sala monsalo te
À propos, il y a réalité, moi, dans ma vie. Mauvais souvenir, oh, il y a ma paix au gardien dans Moussala. Non, mauvais souvenir, ils allaient parce que le risque du métier ezali, avantage paye un métier ezali, parce que nous lobby, qui na RTNC, mettant ma démocratisation et bandi, balongolinga na Moussala, na commis chômeur, heureusement que na longwa qui peut na groupe salongo, mais le na sala qui déjà groupe nanga na 1988 avant na longwa mbala moko na kota na groupe nanga et groupe nanga nde et comment et salangai. Donc eza nango makambo yaka makambo ya mabe to ya malamu, ça fait partie ya musala na biso. Moi j'accepte cela, mais naza mutu moko positif, même le kamoko ya mabe ye na sauter yango et puis na avancer. Nathalie Kambu, il papa a sauté dans le et a avancé. Mais ce qui est quand même du point de vue qui artiste, Nasa Namboga Nangai, Nasina joua devant le président Mobutu. Moni un artiste, vous jouer devant un président de la République. C'est quand même beaucoup. Vous jouerez devant le public, tout. Maintenant là, vous êtes devant le président de la République. Laurent Désiré Kabila, tu joué dans le palais de marbre, devant Yébouyi. Et ça, c'est marqué artiste. Olinga, te, obude, te, mais mokonzi, ça mokonzi. Parce que mutu nyonso ce qui a commis mokonzi rolinga pe ba to ça y est ce que moni mutatiaka mutu dire tout ça lingi ko to ça te ko comprendre que yo ya mokonzi jour à cause que mokonzi suka ya bankadia. Donc c'est pour un artiste c'est beaucoup et makambo za nango ebele moyen na l'obagnon sezate. En tant qu'artiste, je peux vous dire que dans la consultation populaire et Salamaka, la Deuxième République, j'étais parmi les gens où bazouaka parole pour loba na Mobutu makamambo kandenge zako marché tout faut ba boma impère tout ça batu baloba ki masumu mais okufa makambo lobi boye mais c'est grave. Mais nga nazaka na liberté na ngai ndeti sikoyo pe naza na liberté na ngai ndenge na utu koloba soki na comparer na ndenge makambo ndenge zalaka na sikoyo pa oya muke nazo linga ekende. Donc na kozala catégorique beauté po nazo mona ngai moko que et puis nga na sala film Simon Kimbangu naza catholique, mais j'ai lu l'histoire de Simon Kimbangu, na comprendre que biso batu mwindu toza batu moko complexé devant Mindele. Ya wana Mindele basaka na esprit na biso. Ba même ba bazana poto kuna ba somo na ndenge ba maltraiter ka bango na Mindele ba linga ka biso te. Soko moni Mindele azo sexa yo yeba ke intérêt za wana. Ngana sekamigo yo ah non, il a beaucoup d'entrées chez les blancs tout ça. Mais pour exploiter yo Kimbangu à Lobanabiso en 1921 que le noir demain a kosala pe misala oyo mundele asalaka et ce côté ali très bien bozoloba bandeko na biso noir par exemple Mandela c'est le plus vieux prisonnier du monde, il n'a fait que 27 ans en prison, mais Simon Kimbangu ça a 30 ans. Mindele lokola balinga ka ko changer ba esprit surtout ceux qui bozana obédience na bangote yango na ngana zwa mesure pour no ça la propagande de Simon Kimbangu par tous les moyens et balobaka comment il s'appelle encore Martin Luther King, encore un noir américain na 1963-64 azoloba que bon attendez-les, mutumwindo na mindele bakabano vivre ensemble, batumwindo bosa la calme tout ça, bakumisie nzoka nde na 1921 Kimbangu alobakango. Donc il faut que zongi sa histoire na biso tout ça tozo bunda to fandi na mboka oyo pamba te pona ko contribuer quand même promotion la culture na biso. Na sala film Simon Kimbangu na za catholique mais Kimbangu na ndimela vraiment non azamu tumoko extraordinaire depuis 1921 ayebisaka déjà que atako bo wumbu tozana ngo mindele bazoni yokola biso tokozwa bonsomi atandele et ba pays africain na 1958 déjà ba indépendance na 1921 qui pouvait andimelango mais il est déjà très éclairé à l'obaki yango déjà ba makambo belé
Et puis c'est quelqu'un qui a opéré des miracles. Ngai na curiosité na keti na nkamba ba yebisi nga tala oyo. Tala famille na bango yo. Koko na bango nde yende ba miracle di boso kimbango salaka koko na bango. Tala ndako ngo oyo ba clôturer yango tout ça. Donc nous faisons tout ça là otokoki ko sala dans le cadre de Moussala Nabiso. Donc, on a sali film long métrage, le premier Congolais, on a sali film long métrage, mais l'essentiel est qu'on a osé, j'ai été moi-même le concepteur, réalisateur, metteur en scène et producteur. Donc, Nabunda Kinango, voilà. Donc, c'est cela. Papa Sali film, il est mon metteur en scène, il est mon réalisateur, il est mon producteur. Et on a profité, na bino ba obo mesana cause, bino ba mécène, bino ba bona ba moyen. Beau soutenir le film, on a beau soutenir papa et ça la bien. Alors, comme on dit toujours, les bonnes choses ne diront jamais. On est arrivé pratiquement à la fin de notre émission. Papa, dernier message nayo, tant que président, il y a artiste, comédien, tout, humoriste. Conseil ni au Kogi na bana tope bakoko tope bandeko bayo oyo baza ko exposer nzoto na bango na banzonzinge o bakomisi o babungisi bokoko na biso babungisi logique ou doctrine africaine. Mais nazo regretter yango makasi tozo lobela yango mais musala na biso pe omoni ba producteur yango pe bazouta na poto soki baye omona mususu nanu kuto bandi musala yango te batali kaka elongi na eza kitoko surtout ba jeune fille ale aye wana azo exposer nzoto na ye tout ça mabele libanda sima libanda fille wana pona ye ayebi ke na poto sorte ya mibali moko balingaka basi ya ndenge wana bazali alo lobi pe omona pe azo code na ye malgré ça la parce que ils a kolakisa éducation mabe oyo tout ça mais loko la biso tozutala kaka musala na biso nde eza kopesa toli tomeka kopesa culture na biso valeur totika kolanda oyo ya bapaya parce que biso toza na ndenge na biso que musala oyo osenga patience et biso soki tozwi kama mituka toza nango bandako toza nango tout ça c'est parce que persévérance moke makambo yaka nde maleme donc ba jeune nyonso oyo surtout ba jeune baza ebele oyo ba yebi vraiment komi kitisa bazo linga kozo encadrement na biso et tozanga kate kopesa bango yango na cadre association na biso tozbundaka quand même pour que bon ndenge tant tokutanaka topesa na toli tout ça to condamner ba comportement ya mabe to encourager o ya malamu et voilà. Je crois que c'est tout ce que j'avais à dire. Merci Ming Nabandeko Bazolanda biso ponga naza en pleine répétition mais monsieur Azamba Mbatro yamona bomoni nazo transpirer boyer tout ça je ne devrais pas faire l'émission mais il y a lobby que bino bolanda kaye mingi bon je crois que ndambu kaka o yanga ipe même ça mabe ou quoi mais Bokolanda quand même merci mingi et c'est masumu de brende yala mfuma mbanza wambote tokoni yangani mekao kangama toujours en forme mbamba kaka ba jeune bazoya tozo yamba bango en leur disant boye ko kuta biso combat ils continue et tozo lutter na bango ensemble merci beaucoup. Merci papa, merci bandeko to balandi biso nanzela ya internet et ya chaîne Nabino Bolingaka mingi CL News TV ezalaki bongo papa Masum de Blende oto yambaki bongo na émission Nabino Bolingaka mingi Tolande na sir papa lobe bino ba jeune bozoya a rolemba bino ta kotira meote azodondo na bino bo babila luta contre nous rendre loba qui questere mené quant à moi déjà en profiter na c'est un grand merci un grand merci l'ingénieur Hermas Léopard na bosanité kuna na montage il s'agit de celui qu'on appelle Golo Mayala et puis à la production de cette émission Mutasimbe Masolo babikeba maman Christelle Mamou Mokonza Masolo na bosanité maman Jeanne Balanga honorable Gabi Ambata William mon ami personnel Patrick Sandougou veut dire Sandougou ya ba Patrick ton ok ne mpanzi maman Chidibi Sophie Titina Al Campone de Limu Yombo Naomi Kangeme bébé Cléopâtre. Et puis, bio pe muto za na pose énergie boka yo alobela yo benga biso na plus 243 89 658 10 98 plus 243 89
658 10 98 on reçoit bon ngamoko énergie fatale sopo lingi o lukanga sur Facebook obetika énergie kabemba veut dire ozanonga tokutani mbala sima toujours na émission na bino talande bye bye. Sala ya kokamwa Nazali frère en Christ et le cousin en Christ, papa pesa héritage. Nazali sœur en Christ et le cousin en Christ, papa pesa héritage.